Mbote na balandi nyonso ya Tindika Tindika TV. Mbote na na ba boss na ngai mibale, Griffin Kisombe na Papi na Papi Kelly, bana Londres ya solo, Angel Muswahili, eh boulot na sentir na mona boulot et ça nga bien. Na remercier moi mobali aza na sima camera, otala kaka misapi na ye esimbi camera na ye na image oyo ya kitoko oyo. Et ça la émission bien et na misapi ya Hervé Mboyo eh, na misapi ya Mike Buzali eza wana na kati yango moni esala mpe mwa elengi oyo bongo omona image ya kitoko oyo. Na remercier lisusu balandi nyonso ya Tindika Tindika TV kaka nde nalobaka ke bocontinue kosabone taka elengi ya plasma eza wana ya Darling Love eza na dega bocontinue kosabone bozala jamais desi ba émission ya kitoko ba sujet ya kitoko bozala jamais desi. Nazo signaler bino ke toza na émission na biso ya Salon des Stars. Salon des Stars na biso toyambaka ba stars na biso ya, ya comédie, ya théâtre, ya musique, ba porte-parole, ba nani, bato nyonso oyo baosala ke ezokoenglobe ba stars nyonso ya kati ya Congo ya biso. Sans plus tarder, Hervé Mboyo soki okofungola biso comme ça, ba invité na nga nyonso, eh, bato nyonso balandi nyonso ya Tindika Tindika TV bamona invité na nga naza na plateau ekozala mpe bien ye moko a se présenter mpo ezala bien esaleka bien na bayini na ye nyonso bafani na ye nyonso oyo balingaka mpe mingi esala. Bonjour. Ouais, bonjour Clarisse Plasma, écran 1000 pouces. Merci. Ouais, à se présenter non premièrement, Ngaï Hoffman. Donc, comme pourquoi Hoffman? Parce que vraiment, on est Hoffman. Ismaël, il a un monde ya Moussala. Ismaël comme Moussala, mais vraiment, on a un Hoffman. Alors, poste prénom, on a un Hoffman. Voilà. Merci beaucoup Ismaël. Balandi ya Tindika Tindika TV bayebi ke bango baolanda kosala théâtre bandiste. Question ezoyelanga ke Ismaël atiaka biloko na internet to atiaka te mingi tomonako mingi sali ya passant bamonako mingi mais yo moko mpoza président ya groupe ndenge nini groupe nde ezoleka okoyebisa bango baprogramme na groupe place nini bakozwa mpe biloko na yo bathéâtre na yo na bachaîne YouTube mosu otanga bakombo nazwa te mpe kimata awa na Tindika Tindika ezali. Ouais, merci Clarisse Plasma. Merci napesi nano merci na bato tout bato matin ya otala biloko na ngai, surtout merci na bafélicitation na bino nde olobi kaka wana. Déjà Jericho Betom, c'est un ami, c'est un ami de longue date. Donc ndabenga nga na tia mwa figure na mosala na ye, mais nga moko vraiment groupe na nga ezalaka les amis de l'artiste de Ismaël Hoffman. Donc natia biloko na nga na elengi ya Congo epai ya lolibi ya suka na José Milenga. Donc so bakotika na elengi ya Congo baomona yango, so bakoti na YouTube otika Ismaël Hoff. Donc déjà bazwa babiloko na nga tout banda na banda kotia banda kotia bagag. Donc kuna natie déjà quelques gag et puis na na oyo na tisco troisième pièce. Donc première pièce na ezalaka mot de passe ntango na bandi mosala. Donc natie mot de passe kuna et puis naye kotia Kosovo. Sikoyo nazotia zala yo. Donc sikoyo zala yo nde eza na marché ekende, mais bientôt zala yo zala yo ya YouTube. Donc so bakotika déjà bakotika na elengi ya Congo, donc bamona déjà zala yo mpe ezo déjà ezotala mpe ekende. Donc merci na bato baotala, merci na 17 sala ndenge ozopartage baboulot, merci na Fourni Lumumba Lumumba ndenge mpena bozozwa ntango kopartage mosala na nga ezala mabe ezala ezokende mpe déjà. Donc ezomarché, mais kala mingi mpe te bazozwa ma destin. Ma destin eza mpe soki baprépare oyo na évité mpe oyo déjà ozala ezala eza ma destin, bazwa mpena ntango oyoka ya kotala yango bacomprendre. Merci beaucoup. Ma destin ezoya, bazwa ta ya kosavoure yango po yebi ke Ismaël Hoffman asalela bi toujours oyo ya bien oyo ekosepelaka na bino toujours kaka na bayepe oyo basepela na Ismaël te. Bo Ismaël alobi ma destin eza na nzela. Ismaël na kosala mwa solution. Ismaël, okoyebisa ngai motema oyo ezobima surtout na kuna baprésident oyo bobotami lelo? Non, eza vraiment eza complexe. Oh. Ouais. Parce que neti ngai so na jalousie motu eza complexe. Pourquoi? Mo nde tobimaka boye, Nzambe atia mutu na mutu na limitage na ye. Ça veut dire Nzambe asala bato mosusu banginda na 23 heures, mosusu banginda na 4 heures, mosusu banginda na 10 heures, mosusu banginda mpe na selon ndenge Nzambe asala. Maintenant poma ekomi kinzambe ekoti makasi mpo ya nini? Boni jean perpète na ndako. Boni perpète jean na ndako. Oui, kasi yango na ya ofutela kaka ya ofutela. Elamba kaka oyo esukwamaka yango na mai. Yango wana ekotisi complexe. Donc eza kimotema mabe te, ya complexe. Ça veut dire quoi? Mosusu mpe koma mpe soki ozala amine na Facebook ya ko mosala ne asala, akotaka atalaka babi akoti nango, akoti nango bademande po abomaka yo, parce que eza motema mabe, tu vois, parce que bango bakanisaki kaka ndenge baye bango kaka nde bakomi. Or nga namonaka ndeti nga namona Saisai, Saisai ndenge aza na tika komona te abebai na esobe, tika komona te Saisai abebai na vide, na tika komona te Saisai abebai na elombe. Bato ya likolo bazala komte génération oyo ye nga mpe yango génération leader, yango na pesa komona génération leader, génération leader oyo ye nde so baye na complexe to baartiste comédien to bato ya maboki to bamusicien to bastar to bato ya maboki. Ismaël, nobakisa eloko mosusu, oke plus loin. Nazokoakize motu te, balanda tindika tindika tindi Charlotte Mafinga, nakoakize motu. Imbécile. Imbécile mama. Nazelaka ye mare abupe. Nakoakize motu te, nazoloba mpo eza mosala na ngai, naza chroniqueuse, naza wana mpona bango. Donc makambo oyo ezoza wana eza ya bien te, naza wana mpona bango, mpona koloba. Moi, je fais que mon travail. Ismaël, oke beaucoup plus loin. Président Tidelo awuti Point Noir, aye na poison na nzoto. DiCaprio mema wana nakobenga, nayebi te eloba yango ata ye moko abi plasma, nayebi te so nabenga yango crise to nabenga yango, donc nayebi te so na ngai nakota, nayebi te so nakufaki déjà to nabenga yango crise, nayebi te. Eza niveau wapi? Océan lelo na mbeto hôpital, paralysie, tokende wapi? Non, eza yango na miti ya ndenge mokia mabe. Lazima soki lelo nga Ismael na kofi, moto akotielanga poison to moto akobomanga, akozwa charge ya famille na ngai te, akozwa charge ya mwana na ngai te, akozwa te, akoregretter eloko moko te epa na ngai. Donc ça veut dire eza kaka mauvaise foi moko boye ezorene, parce que Eza mauvaise foi te. Zela zela koma yo. Non. Babike bino baprésident oyo filo bolakisa mare Bible, eza nde baprésident oyo baismael oyo babotami lobi lobi awa, respect na bakulutu eza te. Non. Donc bimemami lokola yo ozotombola motuka, kulutu azwa motuka te, azwaka velo te na Eh, bato nyonso mpe wana mpe moto wana mpe stable mpe aza te. Ngam nalobi yango, moto aza stable aza te, parce que tofutela bandako biso nyonso, tolataka babodi, tozolata biso nyonso, moto bapeya carte, tomaka na botai, ozwi moto, ozwi mwa taxi, so mpe jour wana mbango ozota taxi ya bato nyonso, babisa bato tu. Eza kaka ndeki moto ya mabe. Eza bene, eza nini? Ta mosusu yokanisaki yoka nde oyita mosusu kaka yo nde okoyeba na poto oba, parce que ngai na témoignage vivant ndenge mona vandi awa, ngai babebiselanga bacope ebele bato ya poto. Nga oyo naza na mosusu eza oyo nga moko na créé nde na mosala mosala na ngai, comprendre? Oyo na créé sikoyo, oyo eza bidi bato naza na mosusu, eza oyo nga moko naza na bango. Ça veut dire mosala na bango ezali kokota, eza kindoki ya mabe, eza complexe. Place mananga oyo complexe ezali quoi? Complexe eloko kojalousie moninga, otelinga poison, so nakufi na ngai, yo osomba te, osomba ndako te, ozo comprendre, ogane na mpe eloko te, ocomprendre? Soki bautilize yo, osalanga mabe, yo obénéficie nini? Ngai naloba yango clairement, nga naza vraiment na place nanga, nazalaka kapita. Kapita, c'est un chef. Comprends? Ya kapita, kapita c'est un chef, ozo comprendre? Matuka ntama, donc ebanda kala, nanga mokonzi ya kala, ozo comprendre? Et puis nabotama na juillet. Soki otuni bato basalaka, bato babengo, bato basala, batala badate, bapro bayebisa yo nabotama na juillet, azalaka lion, ocomprendre? Nga naza lion, wana okomona nga kapita, chef matuka ntama, ebanda kala. Et puis nabotama na juillet, naza lion. Comprends? Donc c'est difficile pour triompher ngai. Et tout na oui. Vraiment, même bato baza libanda mboka bazodéplore façon na bino, même bato ya poto oyo bango basoutenaka bino, bamesanaki mwa problème, mwa likambo moko boye, mwa sauvetage eutaka mpa na bango, bakomi kobaye bino. Ismael, vraiment, eloko nini okoyebisaka ye oyo balingaka bino mingi, baza oyo baolanda émission na bino, soki nini oyo vraiment ezosala bino baartiste comédien, baprésident oyo babotami? Ngai abenga bino baprésident elenge ye ngai, en tout cas excuse nga, ngai nabenga bino baprésident elenge ye, po bolingo ezolenge te kati ya biso. Non, vraiment, na yo naoloba clairement awa, eza ki mauvaise foi eza kaka tina ezala placement. Tokutana na banzonzi nango, bokutaki oyo nao balobaka te, soki bango tableau moko mpe mwa mpena oyo asala mpena abimisa moninga futere. Or ye yana mpe c'est un bosseur, mais alingi afutika futi mpo balobanaka te. Ebasa na ye simbisi ye touche. Yango na ngai naka na politique moko na motu na eza makambo na nga kaka te. Po nasalaka yango nga so omoni nga na milia bato seki matanga fete soki mpe nasepeli na fete so nasepeli nga batongaka ngai yaki nga na asopelaka te batotongatonga ngai likolo okendaka te sero nga mpe libanda ngai kaka donc bajalise ngai amwana wana ndenge ana elo te mais ana sage naleka na tv naleka na tv sikoyo nakwei papa naleka nde bato nyonso baza wana ezaka nini akoma basi 4 5 6 7 po mwasi ozo atindi mwa 20 euro atindi mwa 30 euro mwa 20 euro. Plus kosouleve eloko wana, Ismael, nazoko nalingi natuna eloko. Bino baartiste comédien, surtout baprésident, botie trouble na mabala ya baoto. Mwasi batavanda mobali ne bien, obwaki ye koswane na Facebook, aesoki asepelisa yo, atindela mwa 100 $, mwa 200 $ na ye. Ale, okamati, ozwi, okei okotele soki nganga, je ne sais même pas, en sentiment okotele na libala na ye, okobebana na mobali na ye, oyo orécupéré ye, okomisi ye, otie na prison na molimo ya mbindo mpo banotindela mbongo comme ça yo ozala bien, Ismael. Non, placement nayebi se eloko moko boye. Biso tozala nde moko te, biso tu tozala nde moko te. Bino basuki no mazara eza te. Biso tozala nde moko te. Ismael, basuki no mazara eza te wana. Nga naka na kisi. Oh. Comprendre, na kisi po bino bolakisa. Oui, naka na kisi po motu abombaka nga aza makasi. Comprendre, nga batanta nga na bamaladi, ngaka na kisi, nga naka lion. Ozo confirme? Nga naka lion to moto abombaka nga aza lion, aza lion ya tribu, aza lion, tobengaka lion de tribu de Juda. To nga na lion ya moke, me nga na yango na Nzambe. Bino bino bacousine na biso, Nzambe abotaka, abotaka papa ye moko, papa benga abengi papa, mpe Nzambe papa abotaka ya Yesu, après ya Yesu ngai tosili tokotamaka te. Bino otikebaka bacousine, mais bato so bakota mama to kota papa, mais papa ye moko pena soi kota soka mibali te bazopanza, bazopanza mambo oyo nasololaki yango na masala nga Flori Lumumba, Lumumba na Allemagne ya magi okotisa nga western te mikolo mowaka motu na ngai. Ça veut dire quoi? Nasoli yango na ye, atunanga mpe même question. Eza nini? Bacomédien balingi koenvie yango, omoneli kotisa bajalousie, eza koenvie. Oui, basalaka yango, basalaka yango. Kuna aza na bato mosusu batindela ngai te, atindeli motu, atindeli ngai ta motu na yo. Basalaka yango, basalaka yango mabe, batika. Ngai aloba yango clairement, oyo ngai natindela ye partie ya sexualité na nga, atia na Osigné la bouche, la bouche, Ismaël a osigné yo. La bouche yo makasi na barecherche, luka partout oyo ngai napesa nga na permettre nga moko oluka permettre oyo aza mpena partie sexuelle ya sexualité, ya sexualité na nga, natindela ye, apesa yo, publie. Merci beaucoup, Israël, Ismaël, mpo ozondimaka la bouche apublie yo. Bon, nayebi te soki okokango mpo la bouche apublie motu monde entier. Nayebi te, Ismaël, soki okoka soki okota biloko epa Tracy Melene. Nayebi te soki okoka soki koleka na TV. Nayebi te soki okozala yo Ismaël Hoffman. Nayebi te soki obatama wapi. Bon, Ismaël, bino botya trouble na kati ya question wana. Naosongela fo Charlotte Mafinga ye biso, nalobi Clarisse tingama Ismaël fo apesa réponse. Non, ngai nde naza boye neti nga na so après personnellement na mwasi moko. Na mwasi moko. Na misusu wana baosilinga. Non, non, na sens nini? Tala, moto ovandaka boye mpe tobengaka Kofi Lega Mopao, aka na mwasi na ye na ndako, oyebi biso mpe tobengaka Ferre Gola, aka na mwasi na ye na ndako, sile ye déjà topani nde Ismael azala na kashe na ngai siko bolando waka na mwasi na nga cwali. Balandi ya Tindika Tindika TV, Israel alingi atanga komba mwasi. Enfin baartiste comédien bakomi sérieux, bakomi otanga basi na bango na TV. Lasma nga naza lokola bato bango nyonso te. Bango bakobanga kotanga parce que yebi eloko momini mona Belgique okale kotutala, momini mona Allemagne abo otutala, momini mona Autriche abo otutala. Ismael na ngai, papa Hoffman, yo mpenaka masolo mpe baka boye otanga noko. Comprends nga alinga ba mère te, bango ba mama bato, mama moninga mama. Ye nalobi chéri wana aza mpe mama te. Onga mpe nabenga mobali na nga papa, eza normal. Pana la bien la bien l'homme selon la femme selon mon cœur. Oh là oh là oh là oh là. Omoni placement toi clair. Placement. Salon de star ye moto makasi. Placement ndenge nazalaka boye, omoni nga Ismaël nafandaka boye. Awa marché mote. Naokola, naoki ti wapi, nalobaka mwasi na nga ti wapi. Boso na bali lobi na longola lesi na poche. Sepelisa bo ba boss na nga mibali pape keli na na rife kisombe tanga komba mama. Na otanga ba dédicace kami ko na otanga. Ye nga na ozela bango ba ozela dédicace wana ba konzi respect. Bango na ba ozela dédicace. Pesi bino mbote, yo petit na bino. Petit na bino ye. Comprendre ngai. Ismaël soki tokoki koyeba ba mauvais souvenir nini eza nango na théâtre depuis bandi théâtre. Ouais, depuis na bandi théâtre en soi ezali eza mwa mingi, eza mwa mingi. Moko ya liboso eza oyo esalaka nga mpasi ti lelo, ntango nalongwaka kote kote nazalaki. Ntango olongwaka pa président Saisai? E wana papa nga mpasi akendakenda na le nakoti mpe na boye mare mare vero ya ndenge nini nale fufu na ngai na vide mare nana laka kar te apesi nga mpe laka kar wana papa. Ntango olongwa wapi? Ntango abenganga na accompagne groupe nazalaka nango, naotangaka kombo te mpo nasala publicité na bango te. Ntango nalongwe, esali ke moi numéro ezalaka fiche, ezalaka plus numéro baprésident ya baleader et puis tu vois, esalaki ke mwa relation moko nazali nango na canal ya kote wana. Nafandaka bojour mosusu kaka nafandi na ngai oyo nameka na moto po oyeba motu na tomoso bango to nasi na ye akrele nga mwa tana sala boye, apublie yango na internet na star akoki piaka te, amokemba amosenga. Mais biso so tosengaka kaka te. Bango baye basengaka te, bango bayebi yo soko obwaka motu seke oza mandia. Bango basengaka te, bango bapatron basi bangina na bapaye bapale te, na bapaye bacarte te, donc bango basengaka te. Biso tosengaka, oui. Ngai nasali yo service et puis nga na yo service, osali service na nga. Yaka neti motu moko na minute oyo oyebi ameli biso mbongo, akokoma susu te, alinga soso te na otanga ngo ete na fula ye oyebi. Mais ntango asengeli libanga azalaki bien kokoma heure nyonso, kokoma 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 kokoma, tobwaki ndenge alingaka babwaka ye na vie. Topesa baninga solola, baninga mpe mwa kilo na mosi ndenge ezali nabeta bamakolo oyo ezalaki en soi kofortifie nga na vie. Oui, mosi ndenge ezalaki place azalaki, ezalaki na songisongi ya dégâts, donc place mpe nazwa mwa moke ma d'estomac mpe kote wana songisongi tellement, donc oseka na motu malingi yo te, opesi bapesi mokongo boye osambo na matongi. Mosi ndenge ezali et puis na barankile mike bakomeli bakreela ngai. Bon, kosala no théâtre, baparent na yo bamonaka yango ndenge nini? Baconsidéraka yango mosala? Po parce que baparent ebele bamonaka ndenge mosala théâtre eza mosala bazoba. Baparent kutu kaka te, bato nyonso bamonaka ndenge mosala théâtre eza mosala bato. Or na ina vraiment, donc eza na faculté moko bato batangaka théâtre. Donc nga mpenza na bayi théâtre ya 2003 2003, mais ezali na facilité parce que omoni nga naka na vision nga nga mpenza na origine nazala docteur ntango naokola de bas âge na nga, parce que tokenda kotika motu na hôpital po bazangaki mbongo zangala, esalaki batraite biso na mpasi akofaka docteur na mpona sukaka bayasukaka bakao, ezalaki vie ya biso ya possibilité te. On est bon, asala nga électricité bâtiment na forme ménagère wana, nga asala électricité bâtiment na forme ménagère. Mais 2003 ntango elenga te mokotela nga, donc nga na dessin nga la vie na nga azalaka artiste, que ce soit musicien, que ce soit comédien, que ce soit nazalaka artiste, que ce soit peintre, mais essentiel nde abengama artiste. C'était comme ça. Et puis en fait je me suis remercié à recruter bato, ezali facilité quand na nga masa théâtre tala jo azo recruter bato. Wana président Saï. Saï nayeba nakota na groupe, nakota le 23, le 23, le 23 mars 2003. Ngaka na badate sikoyo naye nasengaki kopesa CV na wana kikuta nakamona eza nde nini mpe baexplike ngai. Nayemona masanga ngo bekinkani dadi ape na France wana, biso moko te tosali yango ensemble, parce que nayi na expérience wana te. Ayedenga tosali yango bababa, papa ayeba ye te. Jour akiti babolinga te, mais sa mama na ti totaka oza ozofanda sikoyo, mama akenda déjà kotia na marade maintenant nga vidire ya niveau zéro esalaki fenda ya ndenge ekoka boye ti apesa biso baloso basusu banini nga asala na tina bale nde place papa komai na mwa confiance parce que mosala yango. Ezopesa mpe, voilà. Donc voilà, nani alemi nso la minute oyo papa na biso, papa nanga kukaka makolo moko aza Nzambe, Nzambe mosala mwana nge kaka na minute oyo akukaka mpo ngai papa mosala mwana nge kaka mama na ngai idem. Merci beaucoup. Donc eza mosala moko nayeba te nakosala soni na part. Merci beaucoup mpo eza nango mosala bazoba te, eza mosala bato normal, eza mosala bien efutaka. Le président Ismaël Hoffman, eloko moko soki ozocircule lisusu na kati lelo, baprésident ya lelo na baartiste comédien, bolongwe na kobomana na bapoison, bolongwe na kobwaka na bamaladi, bolongwe, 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 bolongwe na koboma makala, bato bokomi bapede, okolo babe bapede, bokomi bapapi kufwendende, bokomi banini, bavewe, bokomi bacoccinelle, toyebi te. Ismael. Batika nde kope, baprésident botika kope. Batika to botika? Batika. Neti Mais bawana mpe bana basi. Basala Biso bana biso polémique otanga ya bato te, yo nde loba sikoyo ya yo mpe po bokomi nde. Te, baya ya bakomi ba yo na biso yo place biloko eboma biso na Kini awa ezali kaka boni ji ketch ofutela yango ndako yango eboma bayaya ezalaki bamoni na boye ezosimba te, na boye esimba te, bakoti na koko. Siko mare oyo ozotangela biso wana, Ismael, tokenda mpe biso bino bapede, bokoma bapede mabe, bokoma mabala bato mabe. Ngai nakuta madame na ngai na ndako ya libala te, toyake toyake te ya ndako ya libala te, ta ye avandaka chez ye, eza na makambo na ye. So un jour mpe nayoka mpe koyo Ismael akoma pede. Te, wana kutu déjà toloba na te tia omoni ndenge aza wana, omoni ndenge azalaka wana, ifa ayokeli omwa bongo parce que asambela na makasi mazali mpe te, nasali instinct mo boye nakosala te. Donc tokoloba ndenge ntina ti ya kokufa et puis ya koyina ndenge ayebana na ngai parce que eza eloko nakosala te, nga na mobali. Comprends mpe elobi: allez-y, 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 multipliez-vous. Parce que nga na se multiplier comment so na mobali? Balobi baobotana bango mpe baobala na bango, baza moke na basi, mais toko bazali na mikili kuna boye ala balare na ye. Abimi nao basho wana te, nga na eloko na kosa te, nga nayebi Bible makasi, nga nayebi, nayebi Nzambe. Bino bobebisi théâtre, Ismael. Ndenge nayebi Nzambe. Bobebisi théâtre. Baya abebisi kopo ebebi. Franchement, omoni ngai na boye ezalaka mwa pasi emona regeta mpoka botama kongo parce que nyonso mabe komuka cga kimiteya mabe awa, kokoka bale maladi awa, kindoki awa, envoûtement awa, donc nyonso ebelebele. Franchement, là na très ouvert ya olobango. Moi, conseil mokie na baye nyonso baninga na oyo baprésident to baartiste comédien po baosala pede, conseil mokie na baye baola. Conseil eza kaka ke bayaya na otala bino tolongo boye nana mai na miso ngai, nana mai na miso, eza mafo luka vi malema so etangamaki ongina na ine ongina na ine so moko ongina comme oyo ozobebisa crédibilité ya bastar ya baartiste comédien congolaise. Comprends? Donc ezobebisa crédibilité baartiste congolais parce que nga nayoka susu yo mosusu parce que naza congolais, yango ezali mwa pasi. Donc ya totika vie wana, totika bahaine ya mozoba, totika soki soki ya mozoba, soki ngai neti ngai mpasi tosola bien, okaboli ngai na ye kaka po osola na ye bien, soki ngai na jeri tosola bien kobe totika, bebisi ngai na jeri, totika soki soki, totika haine wana, totika division wana. Ça veut dire tozonga l'esprit ya kala ndenge ezalaka ya président biso basalisa ye. Donc tozongisa mpena mosala oyo ata bato 21, bato 22. Vraiment, boyoka conseil ya Ismaël, ekozala bien. Moi, je fais que mon travail. Donc soki olingi osaprendre na nga, okutana Papikeli na Rufin Kisombe nde bakozala na nsima na yo. Donc yo nde okoyeba vraiment nga nakosala nde mosala nga en tant que chroniqueuse. Donc soki likambo ezali, fo naloba yango po ozotambola mabe, boza bandeko na biso bacongolais, fo tolobela likambo na moko ya kotika. Ismaël apesi conseil. Tokomi na suko na émission na biso. Mwa mbote, mwa numéro ya telefone na baye oyo yo ekosala bien. Merci, merci, merci na disponibilité na vraiment ya Boyebi nalobaka rarement. Oyo eza première émission ya 2017, nalobaka rarement, ngai nazalaka mosika. Donc botala, ezala yo déjà wana elinga kongo ekokende bien, botala yango, bokonsoma yango plus, parce que ngai aza kaka humble serviteur na bino, naza kosala mosala kaka mpona bino. Botala yango bien, puis ma destin ezoya, donc esanga bien soki okende toujours yango. Donc bato bolingaka nga, ozanga moyen ya kozwa ngai, donc betikaka plus 243 84 31 50 222, donc 84 31 50 222. Donc wana ozwanga na Imo, Viber, WhatsApp et tout et tout. Okotisa na page Facebook na nga, petit Ismaël Off, Off ya H, Off, Off ya mobali, Ismaël espace H O F F, wana ozwi ngai moto. Donc napesi merci nape nanga fonde KBA de Switzerland, topesaka ntina ntongo, parce que totalaka lelo, tokosaka bino so opesaka ngai tinde na ntongo ntango soki nakomi nde mpe nanga fonde KBA. Napesi merci, napesi merci na là où on pose la confiance du chef Lisette Sala, la française mère yo nga bien pour mère Santa, donc wana katekisi Lisette Sala. Napesi merci na Cédric Sala, basala. Napesi merci na ba français mpe nanga Trinor ya suka roi ba français, napesi merci. Napesi merci na Charlotte Mavinga Tembe Sili, mare abukuya, yebisela ngai mpe nanga toli, nazozela kaka promesse ezalaka tete. Donc napesi mbote na Mireille Kaba à partir ya Londres wana, ka moto mare mare oyebi moto na Nzambe Mireille Kaba, napesi yo mbote. Napesi mbote na Jojo Mayimbi, Jojo Mayimbi na kati ya Italie, napesi yo mbote. Napesi mbote na masa na nga Flori Lomomba Lumumba, napesi yo mbote. Napesi mbote na original BBC, baza na bango ebele, me ya ye moko original BBC na kati ya Londres wana. Donc napesi yo mbote, napesi bato nyonso balingaka nga, bato tu bapréféraka nga, donc nga mpe nalingaka bino. Donc Ismael aza benganga, pesanga conseil, pesanga idée, kabelanga ata mwa 50, mwa 30, mwa 80 mpona kosumaka mosala oyo esanga te. Donc merci na place, merci na bato tu balingaka partout na États-Unis mpe nanga Silicon, monsieur mpe merci. Donc merci beaucoup Ismaël pour nous permettre biso kopesa biso temps tozwaka yo oyo tolekisa oyo. Merci beaucoup mpona kodispose temps na yo mpona biso. Merci beaucoup balandi nyonso ya TV, bayaka nyonso lokola biso basusu na suka émission na biso. Soki bomonaki image oyo ezalaki kitoko, parce que Hervé Mboyo azalaki na nsima ya caméra, asimbaki misapi na ye ya kitoko wana na caméra, bomoni image oyo ya kitoko. Ismael azomona lokola aza na nord, place baomona lokola aza na États-Unis quoi. Donc ezalaki nde Hervé Mboyo asimbaki wana misapi ya Mike Zayad, ezalaki wana ya réalisation yango. Bomonaki yango, bomonaki, kozomona image oyo ya kitoko bozali kolanda na émission oyo. Napesi merci beaucoup, merci beaucoup na bapapouche na nga mibale, bapatron na nga, bapapa na nga, Papi Keli na Griffin Kisombe na Londres, bana Londres ya solo, bana Londres ya série, bana Londres ya solo, bapatron na nga bamona ngai esclave te, me bamona nga travailleuse oyo balingaka nasalaka mosala. Merci beaucoup na Charlotte Mavinga Tembesili, mama Bukuya, ye oza ya ngai ya kati. Gisele Zinga, capacité ya corpulence, mwasi ya pembe, mwasi ya percé, mwasi ya tatouage, etali bango te po etalika Gisele Zinga. Napesi susu merci. Napesi susu mbote na ma copine privée Mamuke Luzolo, mwana poto ya solo, mwana poto ya ntongo. Napesi mbote na ngai lisusu na Pablo Makaya, parent responsable, mwana bato ya mama Ani Makaya na kati ya Paris. Napesi mbote na master na ngai Junior Musiele Nzakopa ya forme, Chris Brown congolais, numéro 10 ya Paris, wumela yaya. Mposo batie tembe garde-robe, talaka garde-robe, oluwela bilamba appartement yango moko mpo Junior Mundele alataka na ye, esala zuwa te mpo eza nango ka Junior Mundele quoi. Napesi mbote na master na ngai lisusu motema ya diamant noir, Pato Jeune, Pato Mik Nosa, Jeune Pato, master na ngai moko na kati ya Cape Town, wumela motema ya diamant noir. Napesi mbote na ngai lisusu na Jupe Welo, parent responsable na kati ya Londres, papa na Elizabeth na Kairos. Napesi mbote na ngai lisusu na Cash Kacharel Maboko Bank, makopine osola bien te, solisa motu moko motu na yo. Napesi mbote na ngai susu na Paster Terminator, Paster Terminator, napi yo mbote po biso tozalaka, biso bana Nzambe tozalaka na rancune te. Paster Terminator, ah. Napesi mbote na nga vraiment, napesi mbote na nga na baye nyonso oyo ya ngai. Napesi mbote na master na nga Cédric Mbungu, eh, Cédric Mbungu musicien ya, ya la team de Wata, eh, na kati aza pembeni ya, ya président ya biso Héritier Watanabe, la, eh, Cédric Mbungu mumela, eh, masa na ngai mosala kitoko na osentir na yoka bakumba. Napesi mbote na nga na Jerry Cometot 207, eh, wana nabengaki papa na nga na Paris na makambo ya baptise asalaka ezike place bakota liboso. Napesi mbote na baye nyonso oyo ya ngai na bao bolinga ngai na bao bolinga nga te. Napesi mbote na ngai na botika malamu, tokomi wana na se wana na écran wana. Benganga tobongisa mpona namona Nzambe na conflit na motu te. Benganga tosola kitoko, otobebisaki tokobongisa mpo tozala bien, toza famille, towumela, tozalaka bien mpo ani makambo nyonso ezalaka bien. Napesi mbote na masa na ngai lisusu Jennifer Kenge, la fille ya mama bois noir, wumela masa na ngai, babonne guérison, nayebi tozobela ba bonne guérison. Ismael, tokomi na biso na suka, tokotelema mpo tozoclôturer na biso émission na biso. Tokomi na biso na suka, botikala malamu. Donc tokutani prochaine à la prochaine fois na numéro ya émission mosusu ezoya. Bocontinue kos'abonner na Tindika Tindika TV, bokozala jamais déçu, mpo ntango elongi ya Plasme eza wana, elongi ya Darling Love eza wana, donc dega bino mo boyebi baya bino bamesala kosepelisa bino. Tokomi na biso na suka, botikala malamu, tokutana na prochaine émission ya numéro ya.